Saratola TV. Mutu oyo a lobby que notre Zaranabiso bola to Zaranabiso n'est l'autre côté, c'est Jérémy. Pourquoi est-ce que va attaquer Jérémy va attaquer Dacosta? Parce que Saratola TV. Bato nyonso balobelaka belle vie baza bazoba. Est-ce que vous comment acte de reconnaissance tant ou des femmes bon ou encore comment acte de reconnaissance c'est ça Dani ton ami. Hey, pitié. Saratola TV. Il savait. Il faut comprendre seulement après Jérémy a eu pression il y a Nani. Il y a pas pédé. Saratola TV. Mais tellement mon thème ezo beta mbangu il faut na tellement na bango kaka tant que tu as sélectionné Malika omoni maman s'il a pas confirmé que yé mutu atinda bango a sali vidéo na Malika. Saratola TV. Toyaka susu plus jamais na plateau na biso pour na pesa au conseil pour na ko aider yo to ça mon souci et l'autre ça là so ba beti to recadrer bango. Saratola TV. Ana mo ambae ekomi tango to pona molobeli na biso. Candidate député national Yewana Ketia Olangi numéro 323. Confort et proximité du service. Véhicule neuf. Tarifs accessibles pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 0000. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Bana poto, bana Paris, bana mokili mobimba. Tala restaurant oye libiso bilubi ya kitoko. Yangoyo! Restaurant chez Franck Poutou FM. Et libiso cuisine africaine oye zalina ba spécialiste. Ba yebi kaka kolamba biloko oye tali ba africain. Yo mutolingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata musapi po balamba rango kitoko. Okanise suki bongo. Awa na restaurant chez Franck Poutou FM. Ba bongi selibino chaque week-end. Eko banda ko yinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire que ba rumba ba live penza baza ko betela bino miziki, oza ko lia, oza ko bina, oza ko sepela na niveau ya mukiete. Po ambiance ezongi sikoyo na Paris chez Franck Poutou FM. Pona bino bato boza ko luka esika ko organiser anniversaire, mariage, réunion to conférence, yeba ke awa na restaurant chez Franck Poutou FM bazali na espace ezali na capacité plus de 150 personnes oyo okozala mubimba soko organiser ba manifestation na yo awa ekozala kitoko na niveau ya 2 fois T. Na restaurant chez Franck Poutou FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10h ngingo ti na X temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya 2 fois T. Adresse na bango Ezwami na 68 rue Émilie Zola 95 870 Benson. Pour la réservation, okoko benga na numéro ya téléphone oyo plus 33 76 72 83 097 Ozamo Bimba. Na restaurant chez Franck Poutou FM. Non, bangonde bavandisi masolo ya bilubu pena akei ya 2 fois T. Surtout makambo ya ambiance ya Paris et kominde kulalawa. Na restaurant chez Franck Poutou et Kezongi. Wow. Saratola TV. La chaîne qui assure, De retour sur ce plateau, précisément à Kinshasa, Congo mon pays. Tozongi na mboka ya bakoko, tozongeli musala na biso, kandenge tolobaka. L'actualité nous oblige de faire des analyses. En tout cas, cette analyse aujourd'hui, nous allons la seulté, nous allons l'accompagner. Na no comme dire ba, no kwa bana ye alobara. Je vais choquer d'une manière professionnelle. Malgré ça professionnel, mais en réalité, je choque à caca. La professionnelle, la brutal, tout est dans un choc.
Donc, tu choqué, tu réglé B parce que moi, bah, dérapage, je ça la mémoire trop, surtout en absence nanga. À faire voyage à Irsil Pechanga et Fingisi, bah, comédien ébélé. N'habitez pourquoi bah, comédien wana nyonso bazar au fingama. Pour un voyage à Moutoumoko, bah, tout nyonso bazo fingama. C'est quoi l'objectif? Na mon avis, bah, période où maman sala inette ici la main, on dirait l'amour qui les sous-sous. On a biso ba comédien, besoin conscience, il y a respect, il y a valeur, il y a ba vie na bino, il y a réputation surtout parce que réputation ba somba ngote. Ba mbongo bazo pesa bino ya ba tournage et ko remplacer ba réputation na binoté. Boyebi mbuma mabe bo telemela yango ti na suka pour que bo kata yango racine na ngwe kata na makambo esila. En tout cas, il y a Gabizwa Kiti. Parce que y a Gabi Moutaya qui n'a sujet que Bayambi Pechanga te ba saboter. Y a Gabi Ozui Penanou Kiti. Si la osa épargné te parce que yon deux en tête y a désordre à médias, Zwapi Kiti Fanda. Pechanga pe Ozwa Kiti Ofandi, Badina Chou, ba mu Pecha Love, famille Bota, bo Zwape ba Kiti bo Vanda na ntomeka ko sola na likambo oyo. Et na bandeko nyonso o bolingaka théâtre bandeko nyonso bolingaka ba artiste na biso bozo ba kiti to vanda to analyser nanu qu'est-ce qui se passe, pourquoi bato bazo fingama to te komona Mike la Duchesse zwa kiti to mona ki ye muta poster la biso photo na ye na sila na mwana lelo ekomi ya kofinga leki ya Mike zwa kiti vanda nana batami na sima leki ya Mike la Duchesse. On va choquer d'une manière professionnelle, mais on va choquer. Bonjour Nokwaban. Bonjour Sarah Tola, la Tola. Bonne santé. Ouais, ça va. Bonne Moussala. Moussala Oyebi, Yozagite, Ozaki absente. Biso Tozaki pété, Tozaki na matanga. Ouais. Je crois que absence na biso, batunyo so ba remarquer pe ba bengi balobi désordre moi écoti comme pas possible, pas dérapage et salami comme pas possible. Donc Moussala vraiment le lot peut-être que na ton mususu on a ranango ya moi douceur wana na ko garder ngo pona regarder ba estime on a ranango pas bateau batala biso mais na ko aussi moi ton mukie et puis je vais essayer de toucher les moments comment vraiment après prochainement pour tel sujet tout ça les en long et à large mais faut na simba pénal parce qu'il y a beaucoup à dire parce qu'il y a beaucoup à dire et belé en désordre. Donc voilà en tout cas non comme on dit bah na olinga penato kotamba mon sujet pour ya kolobeze belé to tozana matanga ningo ucholoba to kufela ki moko ya biso que son âme repose en paix na banza bokunda ki pe na kimia. Mais moi, ma kelele bimi na kati ya groupe, il paraît, bandeko ba journaliste à famille bota babaki ba rochad mbongo te po ete bisona yams to salara soki émission moko sur matanga ya Flore. Na ebité okolo banini pona yango rapidement to kota na on sujet il y a les irresponsables. Bon, en fait, il fallait trouver un faux fouillant pour que Bakima. Pour la mamba émission, il y a tout chatter pour la mamba Flore et ça prétexte il fallait bazoa. Il fallait pas profiter nango. Or fallait batala réellement na katia émission na nini et lobamaki. Est-ce que oyo bango fallait pas retenir ezaka ka partie wana est-ce que ça na sens bango ba comprendre nango? On comprend pour ba chroniqueuse il y a Sila bango nyonso vraiment ba chroniqueuse oyo ba yaka ko défendre Sila bazara toujours na besoin problème même na matanga il faut ba créer problème. Je crois que tant on a lobby chroniqueuse je m'assume parce que pas Sila nazomona pena ba chroniqueur te na mona ka ba chroniqueuse lo ba barezi ba lekechu ba tane mabedi bango nyonso ba chroniqueuse non na moni pena chroniqueur te donc le comportement na bango ya kibo moi si wana balingi photo pelisa kaka moto ezoprimé ya ngo en fait moi mobala zate po tchara moi pe teti siko non na mon soit za pena na moi mobali soit za na mobali alinga cha mibali quand même ba ya kapé ko cha ordre te hein ko cha ordre
Tout le monde a eu réglame makasi. Voilà, mais mademoiselle. Maman a si mal à sali dérapage, moi dire bazawa pied, donc maman pas ali. Elle est là parmi les sujets maman pas ali. Ah, azapena maman pas ali. Mais seulement et là on est ngena baksala tous les ali bandeko oyo bomoni comportement bandeko baboya qui contribuer bon emboîter les pâtés. Les exemples bien té sont de quoi ali na problème, il faut soutenir surtout soit dans moto afinga batute atikala ça la mission moko te pona ko polluer na insulte ne bandeko belé basalaka. Donc mais tokundi quand même baloba te matanga les cas qui bien mais tokundi cercle sombami les boules sombami Corbillard et Zalaki, donc voilà, tout est fait. Mais hypocrisie. Nous avons compris. Et à chaque acte, il faut vous aller en réaction. Donc vous avez agi, on doit réagir. Et quand on va réagir, place boya kakoloba que au moni bangone mutu bazo influencer batou. Parce que ce qui est vrai là to là, au moni lelo en nombre peut-être dans médias awa sur place. Bah au compte biso, bah au compte Saratola, bah au compte Tadi, bah au compte Yams, bah au compte Mundirba, bah au compte Demer, bah au compte Penana Misapi. Ouais. Mais seulement ces petits nombres là, ça fait peur. Ça fait peur. Parce que les lots, tozali capable ya ko balayer buzoba nyonso oyo baleki na biso bazocha sur internet. Ouais. Donc si je peux comprendre, si je peux expliquer, moi mukena mrambo ile kai pona matanga c'est un peu ça. Merci beaucoup Noko Mundirba. Tokoti déjà. Ah, Tokoti, hein? Tokoti. Ok, Tokoti. Da Costa, à 8 ans, il y a pas de Da Costa, à 8 ans, il y a un film, Les Irresponsables. Oh, et Ningisi Internet, Kolobaete, film, on a commis en gros, pour na moué, dès qu'on a mis sur Flore, ou t'es Kufa. Dans ce scénario, les kanaki, à saler dans mon film. N'habitez yo posa mon commis. Tant yo qui bat bazo accusé Da Costa. Est-ce que quand la film wana, c'est vrai que Da Costa a saboté mon way? Bon, moi je pense qu'il y a deux volets. Volet mon ko ezali o Da Costa réfléchir à créer film naïe, à commis yango, na idée à ko interpréter magamu oyo eleka na société. Parce que mutali boso ba senge la contribution na matanga. Ezali ndeko na biso flirter. Déjà na bo matanga ba sengara ba contribution. Maintenant, il y a un problème sérieux na katiwana. O ezali muto a commis film eza Da Costa. Mais muto a bimisi maloba. Il y a tous les bateaux à passer et ça Jérémy. Oh, on t'a interprété qui rôle on t'a interprété qui rôle on Jérémy. Tous les bateaux à passer, c'était Jérémy. Siko, pourquoi est-ce que Batou attaquer na Jérémy parce que mais bakeka maman na ya d'accord. Biso nyonso toyebi que tant ou tozo comme scénario, to comme ba grande ligne. Mais ba maloba ezalaka en majeur cas création et acteur au besoin interpréter. Donc mutu oyo a lobby que notre zaranabiso bola to zaranabiso ne l'autre côté c'est Jérémy. Pourquoi est-ce que attaquer Jérémy attaquer Da Costa parce que Da Costa azo la kisa en lui couleur il y a belle vie. Quand je dis ça en lui couleur à belle vie, bon on se bat aussi papa Pelombe, mais couleur à belle vie parce qu'il a tourné à mingi pas belle vie. Mais Jérémy azamoto oyo batu baebi qui a longwa pemeni à belle vie à se rapprocher na sila. Donc faut comprendre que batu ya sila ba boyi ko s'attaquer na Jérémy. Faisons l'inverse. Attention ezaki Da Costa mtako jouer na film à Jérémy. Abimisi maloba o Jérémy abimisi wana. Directement balinge ba s'attaquer kaka na Da Costa. Benga balo Jérémy a commis film nae mais maloba ya Da Costa. Donc on comprend l'intention na bango. Mais ce qui est vrai Da Costa za créateur tout le monde a biso nyonso à l'époque na 2001 tango ouais en son alinga bimisa Kibusampipa azelara jour bâti éclipse pour que zala événement. Donc bateau baza choqué sur le comportement des agi malamuté ya ndenge bo sala ki wana le quoi bo comprendre que société n'a pas souffrir na makamwana donc bo continuer à souffrir. Moi j'ai dit bravo à Da Costa, c'est un créateur et c'est quelqu'un qui sait saisir opportunité pour que et l'eau qu'on a l'inga bimisé ça buzz. C'est pas la première fois d'ailleurs. Voilà. Merci beaucoup non comme dire ba et na retour te au mona
Jérémy a salé le roi gag, mais a gagté. Pour répondre à Dacosta que yo jamais ko sala film ou comme film na yo pour nzoko za film ou comme la moué mutakufaki et puis aussi ba innocent pesi ba on a ba rôle koti ba on a kata buzoba na yo. Vous pensez que Jérémy a quitté na mboko tant makambo ya Flore et Azaki tinga na sala émission ya nefa ya Azaki na mboko amona na ndenge batu basena na ndenge batu baloba ki boza ba mandia ka ko finga batu na ndenge bango moko ba voix que to finga na biso me bolimbisa biso Jérémy était là donc tant on va passer qui rôle wana il savait. Il faut comprendre seulement après Jérémy a eu pression il y a nani il y a ba PD si on doit se le dire. Jérémy a eu pression nani parce que Jérémy a lobate kazaki na mbokoté alanda ki actualité azalaki sa phrase que to za na biso le lokoté azwa dans télévision azwi phrase wana interpréter makambo bandeko na biso to salaki c'est ça. C'est sursaut de position, c'est changement de pôle et là c'est que mot d'ordre de Bengami nengenini o attaquer batu na biso modifié yango aye pour se rattraper mais bablo rabongo éliminer la personnalité oyebi ngana lobayelo moko Léon Aline éclaircir ngo complot ya ko boma théâtre congolais et ça mana lingwala et pas les ketchou et ça kuna ne place ba calcula ka ba comédien que photo bêta ou photo bêta complot wana et bandaka kuna base zaka kuna. Je vais te donner une preuve. Tant où ba comédien ou apoto ba si la pression est que à s'afficher sous son abana on a té au ba finga rabatu. Mais tellement motema ezo beta beta mbangu il faut na télé mana bango kaka. Tant où les que tu as sélectionné Malika au moni maman s'il a pas confirmé que yé mutu atinda rabango à sa vidéo na Malika. C'était une façon de dire que il peut te confirmer dans cercle na biso il y a batu oyo bayaka na télévision pour na ko dénigrer ba comédien. Complot na et ça la marana lingwala. Mais moi ce que je vais dire les ketchou. Oyebi makambo yo zo ça na théâtre c'est pas bon. Au lieu na sima ba comédien, chaîne na yo ba comédien, il y a émission ba comédien. Chaîne na yo ya théâtre ba comédien. Mais ce que tu fais aujourd'hui na ba comédien, eza qui to côté et puis tu prends le courage de passer à la télévision. Les bosseux à caméra non pour dire que bateau nion so ba lobela belle vie, baza ba zoba. Les gars tu est-ce que yo comme acte de reconnaissance tant au défend bon. Mouta encore comme acte de reconnaissance c'est Dani, ton ami. Pitié. Est-ce que Oebio comme acte de reconnaissance? En tout cas vraiment cette fois-ci Bobé ngangate, maman, tant où les que tu as fandi na TV a bengi batuba. Bisonyo so bazoba. Bazoba. Est-ce que au bengi est popé qui ça? Ote au bengi te. En tout cas bengi te. Les que tu as big a benga biso bazoba. Est-ce qu'il y a bigo comme acte de reconnaissance? Peut-être comme on est à Kevin à mon onde à mon Google. Est-ce qu'il y a bigo comme acte de reconnaissance? Pour benga mi kolo lo kwa biso boy bazoba. Hein? Suka bongote baza babola baza lokolo kilo les gars chumbongo au tourner la tantine si là $1500 7 mois filmé au tantine si les quotas na chaîne na a des femmes $1000 $1500 ti la foutika à 400 7 mois biso bata lokolo kilo. Vous voulez qu'on vienne exposer des choses comme ça à la télévision? Hein? De faut vous en un kilo batuso bana besoin de dévoiler maramusu. Vous venez à la télévision pour dire n'importe quoi. Ba omoni makambo ono loba o balinga bakanga awa na komeli pe message oyebi ke balingi bakanga yo mais heureusement fouti avance à 400 pour balinga bakanga yo et so bakanga ki yo ongo ba tegeza pona nyongo elinge zani batrikenga ale komba belve linge sanini elinge kota na kati. Or tant que nous défendons bon on tourne qui on a silo tourne qui on a belle vite on tourne du film et c'est là il y a des films bon pas tourner les films à tantine silo côté na chaîne. Alors yo benga batu ba pauvre mais c'est du n'importe quoi. Émission on a lingena salango kaka na yo. Est-ce que bi niveau na patienté? Okangi mutema ko. Ezaki tout ça avant voyager. Okangi mutema. Kangi mutema. Non, baki émission on en salango kakanayo et je sais le pourquoi et je sais ba retomber en émission et puis ba lobake yo mutu on manipuler on manigancer pour makambo et le mama bon mais yo moza surpo yo kango na plateau oui oh yo kango na plateau oh batalo kolo kilo
bazoba mais badefisaka yo bambongo tezela non faut là tout éclaircir donc acte de reconnaissance oyaga ko defa muta sala ngo Dani ngwazana master na mais biso bazoba et puis parti on a bakati on émission on a téléchargé ngo tant bayo katango na retard balongo la partie on bakatango de totala menga na bakenda okatango na montage na kati ya YouTube bakatango na kati ngana na lobela belle vie bazoba ngana na ngo pesa biso to cha non pesa na zango na téléphone OK na garda ngo tant on a cette émission na c'est réservé après nabité émission ou non sa vidéo ngamote nenga na sango na plateau recadrage mais nabi oyo ke na sans recadrage té oza oyo binomo bobenga o sarato la bimisa matière na bimisa ngo pena na ndenga matière o non sango na plateau recadrage té parce que deux fois batu ba comprendre bino mais bino bosa l'effort yo la sa batu na télévision que bino boza soki ndeni bino bozande nini faut bozande nini après makamoni on doit assister à ça pour fandi il faut to lobate ba pauvre mon riche a été des fois bon wa filmer 7 mois tantine c'est là tilelo waouh en tout cas ce okangisi ezaka ke belle vie hein déjà mbongo nyongo déjà so pesino ndimino ozwandambo et comme il y a explication et puis nga boyaki na boyaki na bondeli garçon na nefse ngam na laksa kiyoye pour avant izaki na banda pesa garçon na mbongo ake defisa ye po azongisa po nga ebi ke pire via opesa te a futate nde na banda ko utiliser garçon na après ngai batikali ko continuer après nga batikali ko continuer mais tant garçon na ye na ebisi ko sala ngote po nanga kolongola no ke a pire petit nanga oloba ke na protéger oui mais il y a aussi une partie à réputation na biso na média et bima lokola boza point de vue mon côté yango botrikeye d'ailleurs boya ko bonne kota na boya ki et bima pena ke botrikeye ta belle vie batali batrikeye nyongo komi ya ba ouais je comprends et bima batrikeye mais bana na bongo nde ba ko finga batu bangonde ba ko finga batu na batu obiki na bosani na likambango zongisi yango pendako bangonde ba ko finga batu qui vient insulter les responsables comme ça facilement bangonde ba ko finga batu na plateau en tout cas bande ko pena botalanga bo excusez-moi mais c'était de trop on ne peut pas toujours assister na batu mo bo ebike yé to koki ko monter et puis to démonter ouais. Mais ce qu'il y a comment le gars manipuler bino, bateau boza capable de monter et puis de démonter. Okay. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. Tout ce qu'on a besoin d'un sujet d'actualité. C'était important vraiment à fixer le coup. C'était très important à fixer le coup. C'est important. Très important à fixer. Les carabouilles. Et au moni nabaki émission oyo makamu o no lobango d'abord kaka na plateau Sarah. En tout cas, bo assumer kaka, bo assumer parce que faut pas assumer parce que bango ba choquer ba famille. Mutuzo banga na ebisaka yo ebi komata ndoza no ebi même akanga ta komone nde ba komango Kevin. Akomango sko ne critique vanda mutako kotanga peke za Kevin. Obi moto ebe osimba bikite ana bitida osimba bikite. So PC bik comment akoma kasi. C'est malheureux. En tout cas, bande ko bola nanga bo comprendre. Na yaki le naïf na prévenir bino déjà que les lots na choqué les lots na boy na pe malobi na ka teto la nzoka ina ba matière. Na ben pena les lots na choqué na débordé. C'est ça plus que choc. Donc comprenez. Après nous allons commenter le sujet actualité. En tout cas, tu continues ouais c'était vraiment important. Tu continues le sujet actualité ici Pechanga. Ici Pechanga zo visa na sali makelele akepoto makelele bande kona ba yambie ekomi ya mafinga. Na ebite no comment dire ba. Et loko nini yango o ezo salema na kombo ya Pechanga. Ako sala empire likambo ya malamu te na carrière na eto na vie na il faut afingama. Bon là j'avais dit ça dans l'émission belé na ina répété yango.
Omoni ndeko wana nyonso ba ofinga batu ba yebi que bazali na protection ya comédien moko o jusque là biso tozomona ka bango na sila. Mutu akoki kokota ndoki akoki kokota na ndaku te soki mutu ya famille apesi accepté. Omoni courage bazana ngo ya kofinga ka batu. Attendez. So tolobi tozwa na ndenge ya ba leader na théâtre. Péchang a voyagé. Il y a Liboso à Ken Nigeria, Bafingi. Luna voyagé, Bafingi. Donc, pour na clic wana nyonso, soki ozali pembeni ya silate et que sali un mouvement, il faut bafinga. Mais ndeko na biso oyo a travailler kana sila oyo Michou auto voyager. Et ça ma kelele wapi? Na fingi. Donc au moment que ezaka pechanga te. Ezaka ke lokola ozala kana silate. Donc pour na bango yo oza cible où il faut bango ba dénigrer. Tu sais, toi là ça fait très mal na tu ta l'émission il y a jeune fille moko batinde ngangu na TikTok. Ya gola. Modèle a fini Péchanga. Je me pose la question de savoir sans soutien moko ya ndeko oyo ayebi Péchanga la gola kozwa audace. Est-ce qu'il y a gola kozwa audace? Ya ofinga ataluna. Donc au moni bango nyonso bazozwa audace wana parce que bayebi ki lelo soki problème ekwele lingai si la oya. Et aujourd'hui ça ne se voile plus. Lelo se voiler les sous-soutés. Neza kité tozomona on dirait si la mtatinda bangote basala makamna ndenge na bangote. Non, c'est faux. Comment se fait-il que si la za capable ça message te ya koyebisa bango soki bo poussa na pembe na ngai seke bo finga so batute maza capable de ça message na bango pour na koyebisa bango ko lancer message pour ba voter. Donc au gérer public ezalara ezana ba intérêt na yo. Tant ezana ba intérêt na yo te ba gérera ba fanatique te. C'est une mauvaise foi. Et ce qui se passe maintenant nga na sepelité mais je dis été ya pe bande ko na biso ba comédien o bazaki na poto parce que ebele tango Belvia saka soutien na groupe na bangwana ya Emono Vivant bana lolenge ba interpréter yango ebele ba sala ba vidéo on soutient cela eza mabete ko soutenir cela on ne refuse pas comédien moi soutenir cela. Mais wana na moment wana ezaki une opportunité nini na opportunité ya la Bellevue ke biso to tambwana sila. Prenons le cas la Duchesse. Bazo fingaye et ça passe. Mais moi je dis que na part ya Duchesse il y a une hypocrisie. Je vais expliquer ça. La Duchesse a sali vidéo mon quoi lobby que si la na Péchanga mutazara na succès ezali Péchanga sila abandaki ko landa Péchanga na sila. Na sima. Après tant si la ke poto yemoka sous la Duchesse a sali vidéo mongo na sila pour na koloba ke maman limbisanga yi d'ailleurs kutu na futi amende ya 1000 € pour na maramuna lobaki. Donc yomoko ozoko ka ko tenir te na ba propos o yomoko bimisaki na ndenge na biso ba kino ba bengango sans esprit. Moi que la Duchesse wana ba bengango sans esprit. Les lorsqu'au temps on changer langage. Au Moniscoyo, Naba Era, un garçon que je félicite beaucoup, mais je regrette que ISP soit côté Magamoyo, fa côté Wata Nenga bien, à côté Mosus Nenga, Nenga Kota Magamba Gautier, c'est sans le savoir, à comment bêta bêta, or le logo Gautier, c'est à la preuve, t'es Magamba Loba sur Fali. Donc à côté Yango, sans que c'est documenté, au Moniscoyo, à mi côté Sina Bourbe. À mi côté Kaboye, mon poto poto. La Duchesse a pesiba era maloba pour dire que au moni kaza garçon moro azaka honnêteté azaka sans position. La tola juste pour l'honneur. Juste pour l'honneur. Ezanga difficile na fandi placement na bandi au betao. Te. Eza passe juste pour l'honneur. Mais yo bozaki côté mongot. Malam kuna lobati kena loba mabenao.
donc malamu kutu na yebi na ma bezali na kangi munoko kena loba mabenao et ça ce que babiloko est déstabilisé ba la richesse position zo yebanate on dirait beaucoup mon Lucas ko bodiembela et cela n'est pas bon. Si tu veux donner un témoignage et tu trouves que ça avéré, il y a qu'à loba que non, ngai na yebi ke makambo mutabandango et ça s'arrête là. Oui. Lobi ko ya teli susu po loba et limbisa ngai et puis il fallait attendre langage ya sila. Tant ya loba ke vidéo wana ezali tant ya loba ke et baba ku niveau ba attaquer ngai na ko senga sila pardon. Sila lobi boy. Bango na landa bango te. Baza batu ya soki et le moins le on est à loi bata double langage double discours alors le bango la duchesse a télé mi pemeni oh la duchesse a star au cause apna na ba pété n'union sommet so expressaté liki longo a déposer a déposer on assez et belé baza on a siko ba se plaindre ndenge batu ba comme finga bango mais tant batu bando finga bande ko mususu biso to bande ko ya ko loba ke bazo finga bande ko mususu bango bando lo bato za parti pris. Je te dis là. Boyebi ke batu bazo finga mapona sila. Mais sila ko benga yo ki tourner bobo telemi yo ki tourner lolo batate na ko yate po ba finga ki papa elombe. Na ko yate po ba finga ba mama top. Bongisa na nous pona image ya ba comédien. So ba fingi papa elombe lobi ba finga nga to suki wa. Finalement le ba fingi tout le monde. Ba fingi tout le monde. Sauf personne. Mais oyebi biso tozaki na combat mo ya olobake il faut tout ça l'effort to récupérer si la na milliers ya bandeko wana bazolinga ba ma carrière na ye mais siko je pense que moi na conclusion onga na zui eza ndenge na ye alingaka milliers wana ayokaka yango gu yango moni ke azobina na ba rési placement ko lelo c'est pour vous dire que na kangi mutema pona ko kabino soni na koki na ngate nature na ngai ezali na lingaka na zala na ba chroniqueuse na ngai ba rési na zala na bango donc nature na ya lingaka ne ba chroniqueuse na yo wana yango moni ke tango ba sélection parce que so zongi 2 ans passés Malikalo andol bamamba batati traité. Oui. So zongi 3 ans passés, je vérifié. Tanya mabedi andol bamamba batati traité. Ils ont été sélectionnés na lingwala et pas à l'Ekechu. So zongi fivete bandol bamamba batati traité. Yeka ferry. Lelo a commis au démarrer. Mutu nyonso azana silate. Mais makamona nyonso ba sala ba tiki sila nanani. Ba compter. Il faut pas compter si la tikali nanani. Atikena ma Teresa vient biso kutu azarane kutu impartial hier kuta lobaneta qui pa makamonate mon vieux que je salue beaucoup vient biso Elko hier kuta kotane ba sujet polémique on a été donc ba vieux Elko bakoya après fois qu'ils ont kaka maman vie apé anan pe na yoka ya lobina eta moi que je me trompe non na yoka eta koti makambo ya pesi position mo boy akendana ka rejouer non pe na mona place azobinate à moi que je me trompe donc si là au fur et à mesure otikana batumuke abando ça appelle na batonto Jaco abando ça appelle na bato baza ba comédien té c'est pas mauvais mais oso réduire angle na yo et à tout prix bandolinga ba défendre et to moi na matanga awats Tomo na matanga awa Bellevue ake matanga selon ba information onga na zwaki na bureau na ayebisaki bango yie moko non ke matanga batumsu ba s'opposaki batumsu bandimaki ayebisi bango ya gabeza ndeko nanga il faut na kende matanga Bellevue ake matanga tango mida aleki a démarré sila après sila e ko kende après ba jour banda matanga e bandaki tiebimi azaki na kin. Il y a un monde qui a déclaré à tous les hypocrites. Peut-être qu'il y a des gens plus hypocrites que tout le monde. Peut-être qu'il y a des gens plus hypocrites que tout le monde. Il y a des gens qui sont hypocrites. Ce n'est pas à tous les coups qu'on est hypocrite. Mais tout soit Koufeli à Koufeli. Il y a Gabia Sala, l'émission a démarré à Bellevue. Bien que Balunga va défendre. Qui contre bon, je me suis dit bon, sur ça là, nous déjà bon là, on continue comme ça. Mais il nous part aussi. Mais na ba kinza basala pe mutu na Bellevue za motema moko boye
ako pardonner na facilité ils as connaître ngate ngala piken Bellevue ko finge pe na tongo so po ko luka e kutika utine baba prière pandémie mais nga esimba te ozomona mais c'est aussi question de dire se protéger hein ouais. Parce que muto azo attaquer yo azolinga a terminer carrière na yo a attaquer atana ba argument mais ce comme ko luka na vie net rarement basala au mona bango nyonso basataka na Bellevue sur le point unique aza lesbienne. Est-ce que PD na lesbienne basa ba tout monde de mon côté. Est-ce que so aibi pena que o muta corporation na biso yo dénoncer. Non fingete. Ah fingete. Yo ando ki to ano secte moko na yo dévoiler jamais. De au gardant. Faut comprendre que baza obédience mon côté. Bon batu o babande ko lobaki. Bellevue aza mal entouré. Lelo batu ana nyonso o ba se déclarer katoza ki peme na Bellevue pour tabande ko ya ko senga aide et puis bande ko ya ko zona conseil o bayo kate. Baza siko wapi? Moura sila. Legetu sila. Barézi sila. Nani Bangotu. Batandresse. Lelo bazapi pasila. Pas Bellevue bando sa nini. Luka ba émission oyo bango ba sala pona Bellevue ba ofinga batu ezati mais sikoyo to ana plus de 1000 émissions o bango ba sala pona ko finga batu pona sila donc faut comprendre clairement nga conclusion na sali ezaki ya limbi sanga je ne suis pas contre toi na otala juste ba fait ya sila et là on a conclure après ba remarque nyonso bandeko ba pesi ti yondimi o continuer na mwana oyo afandi na kiti na ye a démarrer péchanga ke ake poto ya ménopause a démarrer péchanga ke alati ba bilamba soki ya tennis azo démarrer alobi n'importe quoi ti yondimi o s'afficher na bango moi je conclus qu'ils en ndenge nao donc toyaka susu plus jamais na plateau na biso pour na opesa au conseil pour na ko aider yo to sango susté et l'autre ça là so ba beti to recadrer bango so ba beti buzo ba to recadrer bango mais sachez que les conséquences seront réelles. Merci la doula. Merci beaucoup Noko Mundirba. Je pense que bandeko message eleki to komi penza pe na suka émission na biso. Noko Mundirba kana makambo to moni Sonia babimisi vidéo na histoire disant moyibi. Et Sonia Paye que ça la émission pour nous expliquer une vidéo en fait c'était quoi le but? Il y a quoi insulter batu nyoso bayamba ki peshanga. Omoni batu mutso a besoin finga yo a créer na mamba lokuta. Na kin o tuna batu tout bayebi to tourner filmer déjà filmer on a titre na ngoza lien disant ngam na komango en Sazalaka, Péchanga Zalaka, Sonia Zalaka. Déjà à l'époque, Wana, Péchang et Nani Sonia, c'était la seule femme à faire tournage na Jeep. Waouh! À l'époque, c'était la seule à faire tournage na Jeep. Batunyo Sobaebi, a foutu la Awana. Quand Oizara Awana 24 na côté moi quand moi zara na 24 na sima na ngo boza banda ko moi bien bizarre Sonia déjà au fan na ayaka tournage na Jeep ezaka marque Jeep nin si ça peut revenir dans la tête ouais ezaka marque Jeep moko ezaka pena temps à l'époque neti ba RAV4 t'es RAV4 écoutez ezaka RAV4 té lelo toko chango équivalent ya ba Djouké. Ok. Les lots toko équivalent il y a ba Djouké. Déjà Sonia banoya na un tournage ba 2010 2011 lien descend 2011 ouais 2010 2011 déjà. Toi ce qu'on a 2023. C'est quoi ça peut ba 2009 hein. Toi ce qu'on a 2023. Ce qu'on époque on a ibara nini pour moi tout déjà noya na Jeep bongo na tournage à ibara nini. Donc, on comprend que le objectif n'a pas nini. Tu n'es pas avec Sila, tu créer un moment pour que tu détruire. Point barre. Si le système a refait à la prochaine, batu ba yamba sou pechangate, sinon tu vas finir ma sous.
C'est ça. Mais bandeko ya ba comédien na poto fo bazande et belé fo baza ba responsable. Je vous dis bandeko baya et belé boza kuna pe boza bayaya parce que na moni bino ko sala théâtre ngana ko ba film bino bozo jouer et belé à l'époque boza mikolo na ngai. Na ina loba que boza responsable. Makambu oyo bandeko bazo potana. Ba o amibali bozali fallait bo s'imposer. Mais ba o amibali tango bo pesa ki position parce que to ebi position. Toyebi position so botuni ans bo abayeb sabino clair que position les amututel so botuni intel bayeb sabino que position les amututel to boité bozana ba affinité par rapport à parcours na bino shoga kenda pio batunyo so ba ofinga ba batunyo so ba finga belle vie on avance na yake na matière netele lo pardon limita na betika bordi mu ke shoga tangi ba voilà parce qu'il y a trop si là tala oyebi bilo mususu to saka ba erreur tango lo bil kamba shoga mauvais pas monsieur Zarani mutu so ko saloma be mutu so salio mabete ne viens pas l'insulter gratuitement oyebi tenza menini wakota magamnaye ou soit bango balinga asila pour ko éviter ba polémique na ba leki na biso mais za leki na biso mo awa autant c'est une mission moko babi ngai kutunde na boy na tournage ba tournage na kendara mutaki pa ngaka bien ezaka sila après yango kombo senini et moi Belvia salioni na kati makambango et le côté ni de près ni de loin ya gabiso abimisi problème ba tchena mutu a Bellevue. Il y a un moni ba aussi ba conséquence. Oh yo peso mona oyo. Moi je ne suis pas d'accord avec bandeko bazo finga ba comédien. D'où que ça vienne. Parce que na moni pe ba komi mamu yo zongel ko finga pour mon dire bazate mamu keba. Posa kiti. Mamu keba. Mamu keba. Ba tu va bien. Moko ba komele la commentaire yo c'est là ton fou ne va pas vous dire. Mamu. Omoni oui, la télévision la yemoka mi bengelinga yemoka mi bengelinga abive boma moto na moni de commentaire mon émission na ngala ba maman on peut ba benginga iboma moto na tunyo sali sonini o TV émission mon salagi abisa kuna démarrer na sona na bino tu peux démarrer ba émission ils ont un caractère polémique. Donc tu peux démarrer au kobeta ba bordure mais ko koma na ko finga nete au finga pona nini ezali arme ya bato yo bazali sous na substance te na kati na bango ouais baza vide balingi batunyo so batika la coquille vide bali batunyo so batika la coquille vide na to lomoni ngalo bara biso to koma loko océan tondi ma salitete ouais e utana ngambo yo so koti to bimisa libanda tozo assainir kopoyo omoni bande ko nyonso ya ba comédien ya poto je disais faute na mineza ki bo mona muto sa mabeza mondirba olebo ebisa mondirba directement ko sa mabe bolinga bo passer par ba faux fuyant et kende ke biso ba tout tourna ka théâtre ya CD théâtre ya cassette nga pena tourna théâtre CD te belé bazana ba mikolo moi j'ai eu de producteurs de grands producteurs avant bango et belé wana je les ai fait jouer dans ma film. Est-ce que cela signifie que il faut topper sa chance na baleki opé ba ko banda? Après nous avons donné chance na baleki tout. Moi personnellement si je ne dois citer que lui, matériel yangai, ba technicien yangai, film mutakomi ngai. J'ai écrit plus de 200 gags que je ne regrette pas. C'était un moyen de le soutenir parce que ngamna ebisa gaye au comédien à succès, ça la chaîne. Je vais donner le matériel, ça la chaîne. Et voilà après. De l'accident que pour biso déjà, tu es baratéran, tu peux soutenir tes jeunes boya lelo. On le fait, on continue à le faire. On le fait, on continue à le faire. Combat à Bellevue et ça, naba producteur, naba ndeko mususo bazolinga kotika la nostalgique. Bazo mona que tangu bango babandaka ko jouer ba théâtre ya kala Bellevue azalakati. Mais est-ce que cycle il faut télémaka na bino? Est-ce que cycle il faut télémaka na bino? Na poto ba condition nyonso eza réunis pour que ba ça ba filmer na bango. Pour que ba ça ba filme bien. Le combat doit se passer dans Nzela Musala. Ça fait triste les lo sikoyo même personne au bango ba soutenaki
bazo tala bazo observer ndenge bana ne ba finga bango bazo observer ndenge bana na bazo finga bango. Yo za sûr que lelo so mutu mo leki a fingi na komba Bellevue lobby a telemina Bellevue kangi photo to basali video jamais les kate sko ba luka mabe wapi bo mona iza noir na blanc bo lo bo photo za na kati kati non toke na blanc il faut tout ça à choix bo telemina na kati kati te bo linga ki ndebo pona nzela molili siko lelo ba retomber ça fait très mal, ça fait très mal lelo ba ofinga lelo ba ofinga na bazigwa. Tout le monde est insulté. Tout le monde est insulté. Pour nanini, pour bayamba qui pechanga. Pechanga za collègue na bango. Bana histoire, bana parcours basali na ye. Ngamona za awa, je peux témoigner. Pechanga me dit mundir ba film na yo non yo salo feli na yebi parcours toi nango. So ya producteur négocier lenga caché ya producteur. OK. Caché ya producteur. $50, $100. Faut pas payer ça caché ya production. Ya yo non ya. Na tournée na silisi. Bateau bazangi ba transport yebi sangai na opesa. Na yebi parcours toi nango. Et puis na yebi que faut na choma beaucoup. Ah non comme dire ba. The time is money. The time is money. En tout cas, on a fait une analyse na biso lelo. Malgré est-ce que lelo zalaki analyse? Malgré lelo zaki leo bena na ke côté mususu. Lelo zaki analyse. Na yebi ke ba. Ba yebi biloko ezami ngana yams. Ba yebi ezami yona yams. Tu mais en fait il fallait bon pas vider les sacs mais il fallait sortir certains points pour nous faire comprendre des bateaux. Bateau et au bazo prétendre kozala au baza au bazate. Et puis bateau le bazo linga bata manasima ya Bellevue parce que ma bé est commis ba pesa qui position moi à un certain moment. Mais ils a raison te que pour ba finga bango. Ils a raison te pour ba finga bango. Lelo susuka biso bateau ba bengara ba porte-parole à Bellevue netozoya suna ba plateau na biso pour nous défendre bango contre ba chroniqueuse Yassila oyo bango ba préféré qui va soutenir à l'époque parce que tout tourna ne ba théâtre CD. Bon émission ezaki fallait te dévoiler, fallait te faire voir bino pe responsabilité na biso bande on a biso ba comédien poto je n'ai rien contre vous. Lobito bandi ba analyse pour essayer de voir aussi moko o alinga détruire parce que vous êtes aussi vous avez aussi une grande importance dans le théâtre congolais parce que tant que tu tournes un film et que tu tournes poto, tu tournes bino ndembo tournaka donc il a que botika musalate. On vous soutient totalement. Mais prochainement dans des situations pareilles, ne restez pas au milieu du village. Bopé sa faute na mutoa dans la faute. Merci. Merci non comme dire ba merci na batunyo so o bozi occasion à Rolanda. Gaël Mbemba ba ko bokaye. Te yo welani. Ah OK, na rappelé là. Théo retiré non. Bon, on a retiré. Les phrases on a retiré. On a retiré. Là on a commis la souka. OK, na retiré. Na rappelé au gars. Yo ebié wapi. Ah. OK. Ah? Il y a pas de quoi. Na Google a lobby, il n'y a pas de quoi. En tout cas, merci la bandegonias tout bozi libaku ya Holanda émission kitoko oyo malgré koti quand aya ko sa ne biso kaka o je vais choquer des bannières professionnelles ezala na côté nio c'est ça ko choquer professionnalité yo nini nio so toza na kata choc donc un clin d'œil spécial à toi Gaël Mbemba la douce. La femme de mon frère, la femme de quelqu'un. Clin d'œil spécial à toi, ma belle-sœur. Et un grand merci à ma meilleure fan du monde. Un grand merci à la famille Libota Mobimba, famille Libota. Un grand merci à Bino. En tout cas, non, c'est pas Bino Mikolo, Makasi. Au début, que famille Libota va actif. Hein? Très actif. Au début, ma petite chaîne en maman. La seconde, moi, autant moi, Azate Natala Gaye, ndape mnalande la chaîne on ces derniers temps kaka na ba matanga très occupé. Ya ba saluer ba dérapage. Na ebisio. Na saisir les toy. Aebi.
Donc voilà, merci beaucoup na batunios tout bolinga biso, merci na ba comédien nyonso o bopesa biso lito ina confiance, merci na batutu, merci na ingénieur Josué derrière la caméra, babi bientôt moi na Amérique. Donc un grand merci na batunios bolinga nga bo s'abonner massivement. Tokuta ina bino prochainement na émission mususu. Au revoir. Ana mo ambae ekomitango topo na molobeli na biso. Candidate député national Yewana Ketia Olangi numéro 323.